voilà, vous êtes sur F1 Télévision, hein, avec la vôtre qui est devant vous, juste toi, la bio. Hein, mes salutations à vous partout que vous êtes. Là, je vois le boss, le boss Cisco KMB. Hein, Cisco KMB depuis quelque part au monde. Pourquoi pas le réaliste Bokosta Itangu. Hein, babi na kolezi bossa akamoko Bokosta Itangu. Bon année na bino babi to continuer kana ba merveille en babi décembre ici mais tout ça en mois de janvier toujours continue toujours ma bonne année na bino partout que vous allez la bio a pessimino bambo tebele allez la bino vraiment il y a trop le na aimé bino Mouna c'est un confrère à moi. Mouna c'est un confrère na bi belé déjà boyebi Mouna comment ayaka na plateau la bio na moto vraiment to essayer un peu comme ça la kaka juste ba analyse ma mieux sur les cas sur internet na biso mingi Karine Mokondi toki kuna nanga mukuna tomoni passer de l'île ezo yinda babi ki sasa eza kopela kaka moto na yameli bino Mouna to lobela Mouna parce que babi ba question zanga ba réponse zaye bonjour Mouna. Bonjour bande retour batala rabiso moni 2021 déjà to ina mambasika. Donc tout forcer na biso sauter tout ça reste des fali ko lo baki tout forcer na biso soni tout moi fali pas forcer ni tout moi na clip bola tne lo ke lemba yo mo lo na bimi na moi couper na bimi na moi kaka lo na saka na nga boeza on te doit bosa parler chenga ici na bien on va chenga ya ta na foutela o comment o te ya soma lu pa on va ta kabela ya tete la somba de place de foutela lo ko bimeli nga parler donc merci ça l'a bien que au mois 2020 il est très kitoko nga na bi na 2020 zamba salenga grâce pour nga bilan à 2020 il est très kitoko na 2020 malgré confinement ba corona les nga bien pour na 2020 na somme na zoaki mutuka OK félicitations na 2020 na zoaki mutuka au monde que na ba que zamba salenga grâce na 2020 na 2021 ce ko makamba bien ezo ko leka ko ba mituka ko liwa ko mamusko to briller vima to la ça ba belé écoute 2021 merci na Seigneur Jésus-Christ abatelanga 2020 et na 2021 toutes les relations nous c'est ma bé na 2020 to bois ki na 2021 to kota sko ba relation asika omona ke makambu vimero yande na demo ke ba misala mo mikemike to ndo sa ba bêtise to longole ono to sukwa misiko na makila Yesu to tamambula. Oui, on a pris à cas. On a ndé mon abino. Bino on sambela ndé ni bino ma kuno ba bibilo yo swali esa bino kindo kitoko takama mama mbala mo. Tenga lesa nga kindo kitenga za moto na simanga makila Yesu. Ya ndé yo priya tango priya ko banzambe na ken internet. Na luka mibali ba kote belé. Na luka ba ah ba film so ba sala bomba internet ba ya luka mibali. Bo tango yo sala poni ni bo. Yo reste internet. On a ça boulot. Ah boulot. On a film zo la ka abenda spé. Ah ba film so ya abenda spé kabona obenda spé komona nga kwa Italie fa mona nga ya l'autre fa mona nga afa ngo pona ba tonto bato ko biso ya boulot pona carte te ba momia bato biso ya boulot de mana carte de maki ya boulot vous comprenez so oya ka ngona mutema malamu c'est bien ba misu ba yango maki pose ya rare première fois na monde internet animé ya kango boulot aboka pa mobali na TV ya rare o mona esa bien que la bi oboka mobali na TV même ngo sa boka mobali na TV nga boaki oki na boaki to ngo boka ya so boaki fa sa boka mobali na TV l'homme invisible te bo sa l'homme invisible te ka ko mone mamo te ka Cédric o te ipa te 12 za la te bo ta ka ino konza sala ngwa so ba 12 bino ko luka beste te Karina luka be onda mutu no ata mobali na luka beste bino le bumba mobali na bino po bazaka mibala bato si on va faire na pesi papa mbote nga pe na tali ke papa ko tape muna pesi nga mbote no tindela muna 500,000 la sike ba fete ezala l'homme invisible yo ki l'homme invisible so sala ra bon na Italie to na France. Ok, merci beaucoup. Là, c'était Mouna Babi Toko Takamaka. Mouna vraiment, Asolaka, vraiment, qui toko na plateau la bio. Mouna Boun Masanga Karine Mokondi. Pepe la Masanga Karine Mokondi, même internet, mon toit simbi clé internet. Malgré Mikolo Batba ou Benga, Batba, Mouna, moi, comme un message, moi, comme Mouna Karine Randogi. Laissez mon tourner n'habiter ça, on va dans au baise, on laisse jamais, à mon tout. Mon monde internet, il a rendu mon tabet l'istas mombo a beto arme yo telisco muto beto arme boendeni elo na ko bete ko lekela ye me soye mbrier mutu na calculer ko ni to vandaka na o mabelo mo salaka nani ati wana ngomoni kakene msataki to vanda ne mkoni aliya pa ngam ko nyanga nyataka mso soye mena normalite bo karina ko zwate
Elo mo eza bizarre tina mutuna. C'est qu'il ne connaît ce toga que non madame Coca Cola allié ça va te maquiller dans la Chine soit dominant bango c'est que ça vrai pour comment ma règle la mutu. Excusez-moi pour le temps parce que toi na clé. Et bon moi si na biso ana vraiment il est vraiment lié ça mninga en tout cas. Jamais au salon. Jamais Karina au salon. Ouais ils ont gars biloba loba les ont dit bah tu as elo mutom c'est lo mona kanda mais bat baziango ba mo partageons na ndenge mona ndenga idéologie na ndenge moma yebi ma vision. Na landi pe janvier wata lobi que non ayebisa kabino bonzima raté le PC raison que non ya ça va comme kila et watanabe aza petorité watanabe aza clarité watanabe aza toto ya teme mutabeta album na bien benga mutu na kombo na kolatsa mutu nga benga muna singo nga benga muna fali muna efe muna nani muna boy benga mutu na kombo na o comprendre biso siko to mo sabilo mo boy ezake omona mutu na kombo ba taxike janvier nani oh te vous comprenez donc bon bête te omoni batango etse leka ba biso ya internet atoba ndo ganga ba succès mais to leka bango to zapena mangamo leka bon point to la respect n'est-ce non le gars succès na internet non luka succès na internet nga luka na za obi leka bango ba on succès internet so luka succès na internet ozo succès mkule ekendeke libela luka na vie eza na TV eza na vie nyonso luko za stable mutu luka succès mkolo koya kelibela siko bato azaka ba telema boy tutika na biso standard na za succès te na za niti na ka telema na ngakaka bato ba atala nga bato ba contrôler nga ba ke garçon mo be munazala o point bato ba luka ko finga bato ya mo ba carrière esilela bango bon pa biso za tenter hotel ba komba bato so nde nini nga lobi ke kusangisa ba kombo héritier watana ba za propre tant ngo tena kombo mo a bêtise au moins te simbate. Voilà, merci pour le dos qui vraiment que nos Joël Show, au Joël Show avec nous il a Karine Mokonde ko simbate mais et quand c'est internet le Joël Show ko côté la Karine Mokonde. Ala ebisa déjà bato ke Karine Mokonde na ba ndeko ne tout ba na poto na ba o ba beba na ba o ba sola ka temba so un jour ba sola na bonka. On comprend. Ya lo kwanga non ndeta betu sola bien tout zala ka to message déjà. So zui problème to lo mo boy. Et ça nga passe ya ndenge mwana baonde baza ko kazate bakabwana bongo ezala kaka bakabwana ndenge anite yosko mekozo Karine otsembe lo mo ba ndeko nani ba hotel. On comprend. To ba monde ke ndeko na bango mutu mo ba msanga compliqué j'ai mutu mo asala boye on monde ba telemi mbala mort. Bravo na Joël Show art sali ba ndeko msuna mona ba ignorer Joël Show hypocrite aye pona code Joël Show za zwa code Joël Show asola bien oya kuna code poani. On comprend. Et ça qui a tali ndeko na ngai andeko na ngai makila na ngada makipo omoni ki camarade bo mesana déjà bo vanda ta bo bebani baba singa famille bendanaka e katana rate. On comprend. Joël Show ndeko na nga parmi ya bato ba soutenir Joël Show parmi na côté ndeko na nga pina na kati. Il faut encourager. Oui. Donc ce qu'on dit là non ba Joël Show. Il faut encourager parce que ce total vraiment yo jamais cause à si Joël Show que non à côté la Karine Mokonde yo za na pour ye. Nga pata ba bebani na katena bo ma Joël Show. Nga na katena bo ma bato. Nga ta Karine beba na bato na kana te pay. Open. Nana yaki awa. Nana yaki aso nani? Oh nani? So tigre, Feli tigre ye awa. Wa papa yaki te papa. Nga papa mandefu bako za papa nanga. Oh, masa nanga to papa na biso. Oh. Tika papa te. Tika ba bêtise olo ba. Mbala mami. Tika bêtise an. Nga mukolo boy responsable. Nga fuki la palin. To zongi na be miso kala na ebisaka oke no bino nyonso. Botelemela tigre mais te bien noté nga to sona émission. Yokati. Bana na belé. Bana mais yo za base te. Yo za numéro 1 ce qui bana le ba telemesa yo papa za ki na sima na ba. Nga na boy bana ba ko ke ba lobby boy. Mais nga kuna ko pesa claircir makam na lobaki. Nga akati na ndo finga batu na ndo critiquer bate nga na tali likambo eza ndeni na pesi nzela papa nga loba bolinga batu na ko kota te mamba batu na ko kota te na pesa ka claircir place boya place yuko tsanya ni tsako tsaka nani Philippe nani papa tika bêtise nga mbande tanga yaki na kini na benga ki nga tika lo benga timta benga fene ka to mona na sike za ba compte à rendre na ye ou bien moi nyoso ya kale lo wa yo pa le zakaka na calculer été d'ailleurs ça nous si vraiment na libala na te na calculer biso sola na Karine biso sola na été donc on a masir na libala na te na boye libala batu poani nga bi comment cause la sur na Mokondi mais mobile na uza masir na est-ce biso ebaki na mobile ne to ebana na Karine biso ebana na Karine mais na si ma Karine Mokondi nde boye bitika na bien mais ku ba tigre on ku na tikalo basi nga mu gantikalo ko sele mission na bila mama tigre
Naibe nanga tigre te. Nandenga réalité bo naibe nanga tigre te. Milolo yeba. Tigre. Naibe kala kombo ipe ndinga yebi ngandinga pe naibe. Si laisse nga ko vanda mukolo na ndo vanda ba. Tigre suneno ngaibi tigre tigre ba nyama ba nini. Totika bêtise ko, totika bêtise tokola. Voilà, merci beaucoup là, c'était vraiment balobi. Est-ce que tanga yaki yaki tamuna benge alo tokutana. Ayo benga no yete. Pona koluka ni $50 $20. Muna yo petra boya makamususu boya. Yokutina aye awa li défenseur de Karim Mokondi baza ba charge de Karim Mokondi baza tabino moko. Tuni ata mutu ni agenda oluka bake yo zana ki to vanda tato sa video to sa. No bi fenêtre ka oluka. Abenga yem so fenêtre. C'est que nda zo ki tante au monde fenêtre. Wa so na ebito fo tuna fenêtre mais pona ngana ebike fenêtre pe anoko yam so teleka yem ta benga yam so mona fenêtre. No pa nanenga bio boye ba fenêtre pe na espèce. So za dia miso ba espèce ka potwa. Miso ba kinto litaka déjà au mona ko na mo kitila mikili mambo espeye le sous makai. Na ba kini gona so na vandi vraiment parler vraiment na concentrer vraiment na vanda vraiment bien la récota. Muna boire. Makolo 4 PDG zana. Boire avec mon sentiment atala non ko. Il faut boire à bassin. Tinga boire à bassin te roba. Bo boire à nini. Tinga boire ba PD bazali, ba PD lo ba PD banani wana banani. Banani. Ba leka chuba basimo ba mi bali mo boye. Ba bato ba sala na internet za ebili. Obi te teza moi si. Te na bina bosani, na bina tanga na ngatanga kumba nani. Nanga kombo. Voilà, toko tabaou na actualité tout le monde le vraiment passé Denis les ezako inda na moment la biso ne tozo bala Kinshasa. Est-ce que vraiment c'est normalement un homme de Dieu à côté na kata ba polémique bon, koto ya pasteur Denis les nga zala moi respect à moi ba pasteur. Moi respect. Au moins ni pasteur bato ba pasteur ba bato avant d'aller me sous 10 heures d'état 4 heures d'état prière me soit côté ba j'aime sous 30 minutes 20 minutes donc pour na ko finga bango to pona ko critiquer nga lo baraka ke bazo nga ba pengusa bana nzambe belé au moins mutu mususu même sous passer de nisa lo bois qui crash moi to côté na monde ba musicien au moins na mutu moto nga atala ngo atala bi pasteur ninga zo kindi akina posa ndo sambila mabaya bi amo tsaba pasteur no sa général pasteur no so baza bonde mo nzoka ni ba pasteur tebe monsieur belé bato mo finga et bien to finga musala musa zo finga yo lakisa mutakala na yo sala boy donc nga on pesa tout conseil na vie na Frank Stemai aluka kima ba genre émission na so akio sala émission na dende cette émission oya aluka sala ne émission na yena bande to ba mo koti na ba bêtise oka mutu mo sala émission mo na telle émission mo mutaba yo na journaliste na nani binons pour lakisa mitakala oh point elle a propreté donc on aussi nga passer de Denis invité non so ba tourner ba question journaliste au sa émission a tourner ba question ndongo tunanga so ba question ba musicien alongolo ay ba dans bandimi ba pasteur mo soupe belé ba dans bandimi oh lelo au moins tomba lo ba ke mukili satan akomuluka dominango mais satan a tout dominer mukili te po nzamba azali non point satan a mo dominer mukili po même so nzeba ba pasteur maloba na bango na makamba sala mutu mwa kina posa ndo sambela kina posa dore nzambe atali siko pasteur asa makamobo c'est bon so baza ndemo c'est bon ba kota ba loge c'est bon ba sala boy akomi koti sa mutamime ya lisumu eza nani pasteur do pasteur bati ko betsa so libaku ndeti ngama pasteur akosala di azeta buzoba na na obetsa libaku te me batu so baza ke pasteur asali kama mabe abeti libaku po na nga pasteur Denis Lesi il y a le déjà révélation mutasila raté au mutasila rasoki mutakosila mutu omindi to aboya mutakolo ba mutu yokutulumba osila na vie mobimika na kobe msumu wa musana msumu mutu mabotanga ne kala msumu mutu mabosana ne vi kala amunu yoko maboyeboy kombe ngai personnam vi na msula ndo ba chibuka alaka mukunzi na présidence akufa anote kabila mana zando oyebi alaka na katanga batanga na ancien président na biso mukuba kutana kaka na de la ville bevia bonga donc mutasila yo ba ranso na osila ndeni faire rigolo osila ndeni take ba betaka musique akoko betelo mona bien c'est la musique
pasteur pas aussi la tête c'est donc à croire nzambe ne makasi ba retraite ba nini ko ba facilité fali pour pas la boule héritier watana bien héritier bazali ba fali baza ba faire bazali ba ministère nyonso bazali ko tata ba ministère basili mutako bet yebite musique ile comme non OK mutoko fanda no peka bo betelo moi bien tout écroché na ngai ba lelo libanga yo ko ya pe ya bato mo yo kango pe na ngai ba lelo bina fila ko rosé mokili na ba ti qui plein on comprend exactement exact nini yo ka si monyoso na nyonso na vaza ake mo pe essayer le calé et la muki lisusu muto na va kendaka ake mpola omona calme oboy ako supportant ote omona ndeti nzamba ba nonenga na muto azaka ke asuki pe bapelo biso avancer ake lo basuki avancer akompa ke ezana ngo a lire ya ndenge nzamba do memela biso muto azaka lelo aza lo baza yo biti we raso na to beta générique kitoko to beta album moi kitoko mais batunier vraiment par rapport à Weranson Igo le roi de la forêt abia Werasila aime ça bossa na kombo falo bande Robin Asila ya bi Werasila alors bibi autant ça c'était mal batunier abi Igo le roi de la forêt le romoni tenant Igo pe na dimanche na antenne à répondre te wera lobine kaka ko répondre wera ça va répondre wera ko répondre pasteur te wera ba respect wera ba connait vie ya Igo alobi aoye baté place banzoi ba robima yo mon frère Patrice à lire à comment kende na wa kenda bien frère Patrice pour monner ba bêtise pour monner na ba façon mo boy comment moi passe on comprend nga singa passer dans liste akimaka makambo et ça la très kitoko so akimi ba bêtise po oyebi na ba bêtise so alors aussi parce que ba passer ba kota na monde so musique pro biso de benga profane mais à côté na kata makambo bêtise so akoti on ti akoti ngo fi tala na musique ndeza musique ba kipa arofinga ba pali pour bakangisa ka master mo be nyama corps akota à présent musique eza ba bêtise mta ofingo nyama corps atia ma téléphone boy andolo ba zuba pona fali pupa wenda kota makala musique eza ba bêtise bon eza mutu ma ko mela na mutu ebisiki abandi ko débroder na bana na yo na bani na yo mutu fali pupa lobake to finga na to finga na biso na ba bloto mi fali misel bom no critical bom neza ki boy ke to kota ba vie privée o comprendre atane nga akomisa ba warrior ba soutenir ye nga bi fali pupa na espace fali pupa na espace na ngo akoni mate na bité musique ndenge nda 12 akoni mate fali pupa ko bake passer encourager Denis Les toi être ba warrior go soutenir Denis Les po afinga wera oyo mo benga bi basa ba warrior nyomba ke ba wera so na ambassadeur la ba wera so na ambassadeur ata fali ata ferré non ba sali honte ba wera so na ba jibe mais alobi kasila est-ce que lelo na biso eza mission moto obeta na tie liboko na ngandi na tie liboko so na côte lelo ba be mission moto obeta martyr ye moko atondisi yango ata fali pour ata faire gola yo moko martyr wana pour monde de développement pour raison ba beta martyr ba série que ba android des arabes belete ba nini ba TV mais arabes belete ba para pour ça fa kota ba te mutala pour ça kota mais lelo ba android de comme ba TV ko na piaka Congo nanzala Congo mutavani mana nzako futa 5000 kota martyr to ba match akaleta plein vite imana plein le ba match to ata ba léopard na biso to ndala lisusu après ba ki ba jibe ba si ba jibe o ba sala si ba sa yo manger ba ba evre ba we rason nga yo mona sko we rason na sala ba evre poani tanga o beta to ndo ba we rason na sala ba evre to na o ki acoustique na beti yo ka acoustique awera o ka ba nzembo sentiment ke acoustique moi za kitoko banze moi za kitoko ba faire lelo ba fali pour ba sa musala bango très kitoko ba kota musique na biso place bi batondo banga ba rappel mo tondo banga ba étranger mo tondo ba innocent ba innocent ba tondo banga to mo kota bani na bango po to pile bon po bango na ba pile biso ngani mana ngate ba ni talaka ba musique o ba to akota kuna ba kobeta o musique anglais o musique français o musique abo ya musique mo beza na ba demi daka Nyasomba solo. Zala biso pona biso ba demi daka. Webi ifu nyanya, ifu yelo maga eyaka awa vac ekenda. Mwana pe asenga kiko ezala tilelo. Nzemba kofi ba otsongo nzemba kofi ba otsongo nzemba kofi akala. Oka ebetama. Kyotoken. O banzembo ya ndeti banzembo ya baba muzie na kolanda. Omo banzembo ati obe to kango kawa. Meba ifu nyanya no moka 3 mois 4 mois. Okanze omwe bimi pe tirage pe fani batayo kango trop batayo kango truc mais banzembo ba œuvre ezali o ba batikaka to la musique ba onte musique aneza ngo bien et pe sa mbongo okoti ba relation pe si bani mais musique eza musique ba jibi ba beti o ba fali po ba beta musique ba rumba
On comprend musique mon sentiment que chéri fini kanga liputa mam etikali. Comment ba otsango lelo mais eza ba nzo muso obeta boye ba tsango lelo ba boyi na bango pe. On comprend donc ba ba mission ba sila ba mission ba za impoli nde bazo sila mbam. Nde musicien yo bike na sili to comme on to patrie trop mimana gochité musicien yo ba ba impoli bike no ba tangi sa to ba mission moni ke ba sili na. Lelo ba mission ba sili pona ngai bika muta bon pour tout ça aucun nombre de filles et puis Robin on t'a fait un nombre de filles on va faire rigoler aux musiciens musicien le loso ngo za musicien so musicien loco na 2 jours to une semaine pour avoir 1 million de vies jusqu'au générique n'est à combien de millions mais combien millions n'est comme 4 la moitié million n'est combien c'est rien tout le basili dans la minute na 2020 to ko tamana actualité monsieur de kino mutasi les Robin Munibo pona maye mo aloba na kakotaka tina ba jibe mpiana ko manke ba jibe mama nombre ba jibe ko tela mama nombre vous ba par rapport à manquement na ye ou par rapport à réalité que aloba ke ba nombre de vie wa beloka bimisi oyo ke la que que au monde ba Fabregas ba beta déjà ba œuvre Isaiah Makasi Fabregas ba œuvre o jibe mpiana ba œuvre Fabregas ba œuvre o comprendre pe mutu Fabregas yo sa beta concert acoustique o yimba banzembo mais aba tumuso beta acoustique o yimba nzembo ni obeta kabzuka tukutu générique na générique wana eza nini te bato babeta acoustique bato baza banzembo leo fali so beta acoustique babeta acoustique chibe pensa beta acoustique babeta acoustique depuis so beta acoustique babeta acoustique héritier so beta acoustique net bato bando ba album héritier za bien te baza lukuta yoka tali to yoka album héritier voilà yoka générique ya bien te yoka générique wana pesa litoyi au senti que moi na mobile wana na ba ranger ba sel les sons na ba ba sel nini bravo album héritier Watanabe eza kitoko ba gonfler album na très kitoko album héritier ah wa monzo ba générique ba monzo ko tito jablo to la yanga na pression ba makamute oh générique kaneza bien te na sel toy wani ko yoka lelo lobi na ba to ba travail wa bon héritier Watanabe eza ke musique eza na ngoma ba vite musique eza ngoma babilobela te musique eza beta musique lelo mutako ya pe sima beti lelo pe bekangi na ngomboka nanga yeba lelo ata ba gezi ba ko ya pe ba dominer nini ba dominer pe muke l'autre tout monde en 2020 batunyo so babimisaki la poule gande utuko lo belo ko beti za kitoko meilleur club général kitoko to moni kuna pe faire rigola abimisi yoka eloko to kumoni kuna fali pour patokos de bino pe kuna nanga makarine mokonza abimisi molaso totali kuna pe pomba de plus que abimi embondo na babloko nyonso na façon yoki la on a marché bravo à babeti na bango bien babeti bien Karine Mokonzi déjà au moins signé ba décalé na déjà à ça la musala na selon Karine Mokonzi ni Mokonzi héritier Watanabe album neza très kitoko soto yeli susu moni ngani na zela jibe mpena ngai ba ko tiko lo ratna zela album a jibe mpena pona yebiki kalaté to ki babi bas de match de kalaté abwaka ababa tutaka tolote na mobali ya bato luka ya yo kolekisa tango abwaka nzemo mo benti monete kala mitwa bato de là ça qui artiste azali ce comme mutabongo artiste bongo benga sila c'est mon na habité ce que artiste bongo benga sila donc pona ngai dans le 2021 l'album est bien en 2020 tout comme Amboui ya sika o pan tout marambo ya sika faire rigoler c'est bien la kakibiso rumba trap tout la rumba trap et uzani na 2021 voilà tout la koto fali pour pas par rapport à idée à vision qui na ngoya ba international aime soit changer peu vision pour fali pour la sortie album international faut faire album na biso koto bon là on a rappelé un album moko album tout ça album international album de la fali pour to concert na Côte d'Ivoire aye manzemo na biso rumba to rumba atebo ba congolais ba yemba ba lingala donc c'est album international les ala raté so eminoka ben mélodie we mize moi kitoko et comme nango international pour nzembo za so ekati Brazza ekati Gabon ekati Côte d'Ivoire yo kasi ba faire to mboka ko beza musique ni international ka musique wana international local bon so za mo international so tali bien
bato tsani so Jennifer Lopez so nana ngato kanzembo ya nani déjà nango biso de dokumisa mamo makasi ezate mama kazo pesa makasi bato bato ba kota musique mobo elokola soki ndeni munana ba morceau nyonso bimi morceau ni nesimbi te po so moni pe kuna pe générique ya Robino ezalaki yango pe simba te ngai ga depuis ka mangara faire rigola na JB mpe oyo yo par rapport ya manquement mais par rapport à réalité te tala moi musique soko yana boyengo na ba genre manqué ba JB ba sala ba vrai tika ba JB tika nga muto aboya ma JB na ba okosi muto aboya wera na bokosi tala ba wera ba sala ba concert ba beta Denis Sakosi ba konvoira ba beta ba concert Denis Sakosi ba wera beta concert na JB pe na banda lelo ti lobby ba bandi 23h ti 8h ba sonel ba okata bango o comprendre nani ba JB ba beta martyr ba JB ba beta ba sala minene ba to ba miro ba sala wera kala nga ba sena mwa muke ya lobi wana eza na era kala so lelo yo bayoka na la kala boy na yete abi wana na kala lelo te nata lelo te wana ba ministère lelo te ba ministère nyonso ba misaka album tanga na album a ministère ne tika manaki la mission soit mis album to ke kana victoire ba ça ba c'est de kuta ba c'est da kala ba c'est da ba papa ba souke mata mais le que technologie change comme les sont massés te comme les sont manette album a fallu bima na 12h et bima na 18h lobby na kendara mort ya vena biso mo de kona kufaka presque bat bana ni ba kabona kuna ba téléphone yo joie est-ce que to aider artiste était c'est par rapport à c'est par rapport album est bimi bataki na victoire plein au senti que nana bimisa album JB nana bimisa album wera bato bunda ngala bi sera kala omona ke ba vena biso mo ba kenda poto VJR apesi mbote musikata nini aibi sera kala jiba bisi TH abisi ba bafle asombi CD mamu lo kasombi Jésus te CD jiba ina ngona sombi atango ba bazo yoka japona yamu na CD jiba nenga somo est-ce que loko ne sala mali susu musique comme bimi no bimi pe lelo nina biso kangelo na biso alikto ke na mboka lelo na basi ba monta la politique est-ce que bien le madame Janine Mabundo balongola ki tala journana au moins journal ba tunso bavanda ba tina ba kala na ba terrasse badaba bas ba landela mako ba kolongola to balongo muno so comme na vantement ke mboke chanze mboke bunga mito ba kongoleza na nzala mito ba kongole ba poso ba sala emsu mutatanga ebele kanda wana sikoyo atala ke obete dans musique comme na waka muta emsu allié atondi na waka musique mutaza nzala otele musique mo ko pesi suka tala mboka ninga zo kende merci na président zo Fachi Beton azoya ko changer biso idéologie mboka po na ko sote musique comme na ebeta mi est musique ngo esala susu tanga balbo me ko mandeni ebimi loka toilette oui yomo jiba msanga msana album tekomi obimisi pe bali ya mboka libanda ba satema libanda so banini nga libanda mena kata kongwa eloko te muta ko sote po mutu so comprendre ngakuna posa ba album ngo bimisa ka baton mukonza mboka tanga yamba ba misia esa boni bo aider mboka te est-ce bo yemba pona nation bo yemba pona peuple au musique 18 album musique 17 so 18 nini attendez au moment où il y a ta nation o yemba ta peuple veut souffrir attendez moto yembela nini nga posa ke album eza 18 attendez moment ko pona RST attendez moment pona peuple attendez moment pona nini emso nze mwani ko aider bato emso aider ba konzi mkonza mboka ko vanda boy anga sa mabe mayoki nze moment be ko mande ko na ote ko sala mabe pona moite mutayoki yango mutachanze mbala moko o comprendre mais biso ezake mutabi azonga kaka ali oya pesi mbongo ya didiki no la pesa oya pesa sangisa bisaka album pona bango mboka ezo mboka eke nonso emote ba album nonso ebimi nango toyoki na biso mo utu ba ke no mboka ezala nzala mboka ezala passe comment que non un artiste akoyembela nation tant akoyemba nzemo moko boye mais à la fin a récolter ne lote
te tango zoyembela te akozwa eloko eloko ndeti mboka na biso moko ye combien ba musicien zela odi combien musicien même ni na je me faire moi yemba bandeko na biso ya est tobosani bino te obi nzembo wana bato musu na est koboma ndeko na yo te nzembo wana est bate bele musu wa yokango to bakonzi musu wa kabi mo mbola sa musala bia ba remercier na sia musu yebite allié kutu mbongo musu musu ya koleka kutu album musu atango na est bato basenga to mona faire rigolo ya robeta so musu nzembo musu mona est mama musu ba lolela on comprend t'as tout tika ba G congolais ça fungoli musique congolais ça pour cette distraction sauter na poto ba yoka musique amela whisky ayoka musique amela jus biso yoka musique omela gene et bibi c'est son mutu mutu gene mutu tout tika bêtise ko tout tika bêtise là c'était bon na distraction sur la hôtel nzoto mutalié te mais a te là que nata na 18 oh 18 suni 18 isuni muna ndo comme Lionel a dans la santé la congolais ndeti ngabwe abato fêter na ki na santé matame vimba to sango ovimbi na 3 jours santé tionique Lionel santé za ki bien na 2 jours santé fini o fini ka poani pia ka stress atala ki na $10 $10 au mwana na $20 na otanga mwana façon ba cake mais na poto mutayoka musique mais ça fait bol whisky so ngamela jus ameli jus maintenant ba ka ba ko te biso ande nzala na pia ka mais loka mokonza mboka to fati beto azo changer biso idéologie mamba bien kokota to ka te ba vantique musique avant mutayoka musique pe bien kota falia faza la pe bien tout ikako musique ngo to beta manango mais ba yoka ngo sungo musique ko beta manango. Voilà, merci beaucoup. Na ba musicien mutasila zate ba musicien so bazana top. Apa kaka nani ngwa sili ba onyo so bazana top nani ngwa sili. Mutabeti de nzembo. Nani na Robino comme tabeti bilomi bale simbite. Nani? Robino abeti bilomi bale simbite. Ne signal libosa bete simite po abeta ba jene. Na yana simbite na nzembo ayembia ba anglais. Na una poza Robino beta ba jene. Akuluka ba nzembo anglais akotaka lokwa fala kota. E simbite. Voilà, merci de comme la soukawa neza muna mot de la fin, conclusion par rapport et analyse sur tout ça là. Moko mobimba ba pa la posta nzoto. Moko mba distraction da kaka nzoto. Kena ba pharmacie mo ninge etekama. Nini etekama muna? Etekama, o mona mutaso ba cash nevema, tu cash na tangi. Azu cash ne atangi cash ne. Babi cash ne to la to cash ne. Mais yo ose bisango mama cash ne. Kende na fiona lobeloko dio kende na pharmacie kende ko tuna cash nete ka sala analyse vanda na pharmacie ta teka kende ka na pharmacie oyo na pharmacie bandelo kende na pharmacie kitoki mozo kende na pharmacie o mona cash nete kama 1500 ba cash nete kama ozisko ke atango sisko tola ba to ba cash ne oke vanda ba porte hotel mo ba ba kota na cash ne ba kota na hotel bona lelo na hotel kota foza na cash ote cash ne to kota te famille là tu sa cash ne po malade ezali boko ezali ça va faire ça va dire attirer attention et faire ce mon père kota sida ezaka kwa sateka sida malade ezebele mais faire ça ezali banini comment des versions au de la fin testation va la dabiso moko ba komi dista kene na finga ndeko na biso ya nini te kene na nini na tikita ba ba mboka te kitokimos selembau na kacha kaluka bali so ba souffrir évident bali so ba souffrir na rolia tala bala nde ba bota bane bele po distraction ezate asimbi kota oki pete asimbi kota pete asimbi kota moni kwanga makasi akwanga na diaki ngo lobi na diaki su lobi na simba kota pete asimbi kota pete zeme koti distraction ya congolais comme nzoto nzoka ni congolais ya ki mutu mobo efo misala lokwa mokonza mboka ala musamakambo na mamba bien kende po 2021 on senti que mamba bien ezo changer na mboka comme ngonza mboka za ba idéologie moboye et comme que moi si vraiment faut sala faut pas ça europe bele ba tika nzoto na bango pona piaka akala tanga petit moment ça bisanga muna sona sala bona ota papa na ngaza ngote muninga nga sombi kabelo ngapi na hotela ya sombi kabelo ko leka ngapi nga na mwasi ngapi na keki na pesi yango ba miki yango ba soigner yango ba pesi yango nzela ba pasoli yango nzela ba pesi yango lengi nango
aye na zwi mbongo nako somba kabelo ska zwi mbongo na ndenge nini na ndenge pasi mon enfant de la femme ata bino mona pasi ata ko sa internet bo mona pasi mutu patini lo mbongo ngo aye biso nanu voilà on va voir la tête abate non biso bambo pas salaire non jamais biso ko kontaka na biso ba boss sur internet pas ça là non biso boss internet maman on a le baba boss on pose accordon faut accorder en okoso wa kwa lampo atali muto za lebela bien on comme moi sans biso comment ça les gars faut blaza moi ça benyo ye moko atike mutaka je te vois je te vois je te pile je te sers mes filles je te sers je te suce oh wow boss à côté si dans ma belle pas biki na Congo bozo zanga ba $50 bozo zanga ba $20 mais soko zwa kango sala musana o saba genre donc azim bale nga bana mo konsa film internet appelle et koti tu as appel vidéo yanga m'appelle vidéo ta mutu moment yemo ka bandi mbala moko faire succès tibi sanga siko muta benyo mbala moko ndola so mutakano est-ce que c'est normal? Ce n'est pas normal, c'est mensonge. Et quand tu es guy pour nini bah la kaka bah tout soit fait l'argent bah toi comme na posa mbongo bah toi comme qui ça c'est commis donc toti kama moi bo soufara pour so mbongo internet biso to sala musala mafuta biso ande o musala y a pas d'autre chose ande o musala ba ba bino so o musala benga kaona atino $50 le piège le bistel $100 le $3 le bikuna biso ke montre-moi les seins ba comment ça on a ndenga France pas sur libela vas-y o essaie sur libele o ke no ndenga mabe ya ke no ndenga les seins montre-moi les seins yo potalo biga lora les seins le gemona na tnem za ba muto apamba. Ce n'est pas normal. Tala, moi si nous avons sa valeur, tu penses moi si valeur. 2021 ba finance internet. Donc les cas qui a banani ndeko na biso nani. Oya théâtre, ba kiodo nyonso ndenge les cas qui azo beta mutu loko mutu aboma na eto nini. Ozo lela kaka yo moko. Yame te bongo lisusu te. To changer idéologie ko laksa mitakala ngo fala lo batin katata photo tindata moto katata moto jamu yo bien osala ngo eza bien osala ngo na ndenga ya ndenga ki pro ndenga cité te eza nzembo c'est pas dit que mo tenga yemo na ya soigner na ndenga bien osala bien pour sala non ala yemi ndenga ma mais parce que ça pas yebi kala cordon la cordon na yebi parce que tout le monde le sait. On a cordon dans l'autre on pas biso mabe tala ba kalaming te to bandi moi photo moi na nane bimi kama tout ça moi ce n'est pas bon to lembia ce n'est pas bon ce n'est pas bon biso pour ça année oyo pasteur mo mutakale mo na te berger mo mutakale mo na te soigner mo mutakale mo na te bo kanga makolo wana na ba photo wana 2021 la sa mutakana na e pas mis à idéologie parce que l'accès mutakano batio pas so moi si au l'accès mutakano celle vidéo batio 40 balles loko tindela baba kati o vraiment ko c'est là moi mon balle ba kati yango pour comme le quoi idéologie mon boy comme kaka mitakala yo mitakala ngo sko comme nini o muso sanga mutakana ngazala bien exposango ba bolandanga quel mutakala. Ok, merci beaucoup. Comme Mouna comprenez, c'est l'émission. Ambiance vraiment de l'émission. Hein? Ambiance émission. On n'a pas de compte à rendre avec quelqu'un. Tout ça, comme ça, on est au mission. On ça photo ma routine datée parce que tout ça comme ça et non cotinda ba photo moi c'est moi si amour de la femme après badinyo so balinga biso mbote dans 2021 mambasika to pameli milimo mitakala to pameli molimo ekobo to pameli milimo nyonso oyo tinda ka internet tinda ba pedende to kata ba molimo wana bakufa ba lesbienne internet to boyi to internet mo kepi mabe po ani ba lesbienne ebele ba théâtre ba bomeli biso boulot ba kokota musala ba kisi na kanda ya 2021 non hier 2021 ça va mbote na pesi na yo merci ndenge aux occasions au pesi ma chance lolo to meka osala analyse oyo nga lobaka ba pasteur bo sala musala maki pasteur bo kimisa batu nini ya vision nzambe te donc et ça la bien merci ma même ligne c'est monter ma tous pepele mbetolo batu nyo ba mama ba mama autorité ba na ma batu so balinga mona bo soutenir ngai
mikolo ba idéologie bien ezali oyo alinganga atanga na Congo France oyo alinganga na émission na nga benganga Facebook na koma Muna Cédric ozwanga mama numéro contact ya 00 243 89 713 40 08 89 713 40 08 na suki awa merci un peu pour te na chance cordon na biso ara boga faut sentir ya ta chapeau le Mobutu ya ta la neka afina ne téléphone on lèvre ya la soirée na venir no koto kureza mabendima pour esa kota ba kotoana ayebi déjà que kotoana bala bale karate voilà, merci Mouna, merci vraiment. Ah, toi Jérémy Lema, muto asala na internet na chaîne moi kitoko donc équilibre ya télévision ya do pesa mikolo makambo na nga rigen diki ya za na Congo bisengo le pesa madon bato nyonso asala na YouTube na pe nombote. Voilà, merci beaucoup na Onyo Sobazata Hollanda biso boteni biso regarder c'est par rapport à tondé vraiment lelo tosuki awa hein. Merci vraiment l'équipe technique zaki si ma caméra babi les cordons le plus reggae. Merci vraiment le réaliste Bokosta Itango ya boye bazwa wapi. Merci na babi l'homme invisible depuis quelque part au monde. Vous s'abonner massivement, à la prochaine.